Malonga nyonso oyo ozalaka nango. Olandaka lokola mama na bino ya kindumba. O mwa moketi yo mwa boki otape mama osala mabe, okonge mpe mama ozongisi mama na nzela te. Mwana ozalaki mpe ya molimo wana, bakoko do molimo wana mama ya bino eza na kati na yo. Soraya, soki oza boye te, malonga to faux chéri. Soraya, taka yo Soraya bando osala ba film porno, kasi toyebi te na âge no wana. Mpona okisa papa bino soni, papa bino mutu monene, okisa papa bino soni nini? Mbongo noluka mposa na oni eno mpe na oyo ba o vrai chéri, nga na vrai chéri, okabela mibali mbongo, kasi toyebi te na ba musicien nyonso to ya jibe osisa bango nyonso. Olingi okota esu nani? Osomela bango mituka, yo nde carrière esila bango. Oza na mpoka ndeti ya mama ya bino te. Soka yo oza na mpoka. Balobi abonnez-vous massivement. Kin Elengi TV, yango nde makambo. Kin Elengi TV. Yannick Wenge, yo nde makambo. Grâce à Damou Kessi Bemon, la reine de la presse, mwana oyo pièce rare, mwana Nzambe. Merci na ba oyo bosabona mpona biso. Merci na ba oyo bafingaka nga. Vraiment merci na bino nyonso mpo bolingaka nga minga mpe nalela bino ndeti na film. Nalingaka bino makasi. Lelo toujours na information na biso, totalisatalisaka makambo wana nde ezalelaka. Lelo tozotalisa kaka makambo kaka ya Vital Kamerhe, Soraya na mère na bango Amida. Mais avant tout, je profite par cette occasion de saluer mon papa Jean Efonjana Evray, balobi Chancel Badra, Kimberly Babakatanga, tia foin 1000 $ elo pamba. Lelo kaka ba oyo bosabona mpona biso, bosabone toujours, bosabone toujours mpo nalingaka bino, bino mpe bolingaka nga mingi. Balobi grâce à Damou Kesi Bemon, la reine de la presse, pièce rare, mwana Nzambe, mwana atonda na elembo. Aye lisusu na makambo yango kaka. Lelo nazotalisa nanu Amida. Kimuyibi, donc moyibi etondi ke escroquerie ki. Donc balobi escroc ya mwasi. Bandeko oyo bolingaka nga na Kinshasa Elengi, Kinshasa Information, bosabone toujours. Ba commentaire na bino wana mikolo esalanga bien, moya bakofinga na bino wana esalanga bien makasi mpo bolingaka nga mingi, nga mpe nalingaka bino makasi. Babi pièce rare yeyo. Amida aza no tosolola, Mikolo nga na oswana bato. Amida aza tosolola. Nga lelo la reine de la presse congoli ya Grâce Adamuke si bémol, la reine de la presse si bémol, pièce rare. Lelo pièce rare aye susu. Amida te tosolola. Amida, Amida, yo ozala na mpoka. Amida, Amida eza tosolola no. Amida, yo ozala na mpoka mpo mikolo na osolola kaka. Amida, ozala na mpoka kala ene, ozala no moto ya Inde kuna wa congolais te. Amida, mpo ya nini boye? Bato tu yo okotaka kaka na bato, bato tu bakweyaka. Oya sirene, oza ndoki. Amida, kipokano eleki makasi. Donc bama yo basukola bino na Inde, na ba village na bino kuna asuka, eza mpenza makasi, eza na mpoka makasi. Amida eza tosolola lisusu. Amida, ngai nao tosolola. Amida, yo obanda nanu do bato tu, mibali nyonso tu yo ezalaka na bango fo bakweya. Ezala nini, Amida? Ezalaka nini? Wama mokolo ti wama mokolo, mokolo mpenza mokolo omibombama kaka na ba make-up, ba make-up ya maye mpo ozonga kaka jeune fille. Mwa mokolo mama oba mokolo makasi, mama dala magogo, mutu mpenza ya kati ya 1985, ya 1960, ya 1990. Soraya, Soraya, oza âge nini? Soraya, oza âge nini? Mpo makambo osalaka oka bamama mibimba. Soraya, Soraya, oza nao na âge nini? Nayeba te. Mwa moke. To mukolo. Kimuyibi olandi mama bino. Eh, babi sola donc ma, olandi mama bino Amida. Eh non mama bino Amida akonseyaka yo te. Donc Vital Kamerhe abima na mama, abima na papa. Omwa mabe eh. Obike omwa mabe Soraya. Eh, Soraya zela. Soraya zanga no tosolola no penda bien. Eh Soraya. Soraya yo. Na age no wana okosala makambo wana te. Obima na mobala mama bino. Te Soraya. Eh, wana poka. Ozwi kindoki. Eh, vraiment soki okei na parquet na fo bakanga yo. Donc lobi ba fo bakanga yo te, bakanga yo. Épreuve nini yango olakisa biso? Mwa moke na age no ya lokoso ya mbongo boye pwani. Vi bakenda nango malembe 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 Soraya. Amida yo na ozwa basi mibali nyonso tu bakenda pa na yo. Bakweyaka kaka bazala su na mbongo te. Didi Kinwani, di, ya Didi Kinwani oyo biso toyebaka mutu na mbongo. Ya Didi Kinwani oyo biso toyebaka ba or kuta ebele osisa ba or nyonso okende otonga mapangu kuna na Inde. Ezala nini yango? Eh, Amida, Amida moni nga na oloba tosolola. Eh? Na otaliso mwa ba bilo mwa boye, mwa ba vérité mwa boye. Eh, Amida tosolola. Amida, oh mukolo. Yo kasi yo pena okasi ozala kitoko. Ba oyo pe baleki yo baza. Oza mami wata. Yo ba mami wata sa mai wana. Eh Amida, wa ba mami wata sa mai. Eh? Président na bendanga mwa mwa bendanga su beauté na ngai. Amida yo leki nga. Eh? Président benda mwa beauté na ngai na bibi na kati ya chasse. Te, leo na bibi na kati ya carton mwa beauté na ngai na bimisaka. Amida yo leki pe nga. Eh, Amida wa faux chérie. Ba make up ano tiaka. Eh. Ba make up ba ya ba $300 ano somba. Matama ekoma okita. Oma tala olakisaki wa okoma okoma mokolo okoma okola. Tena matama nde ekoma olemba. Tena osisa carrière ya JB. Oandoki. Eh. Osisa carrière ya JB. JB penda akweya down. Eh, JB penda akweya likolo na yo. Eh, te vie na nga JB ayeba te. JB akanisa ye nje mpo JB ayemba eh, matembela pamba okokoka. Mais ntango ekomi tuka matembela yango okoki te. Wapa mwasi mabe. Eh Amida wa mwasi mabe. Amida yo ozala congolais te. Ozala pa congolais te. Okende kotonga bandako kuna kuna na Inde. Amida. Sikoyo Soraya, yo oyebisa biso nini? Mbongo wana nyonso tu o Kamerhe apesi yo. Yango wana opesa bopesa ngo papa ya bino JB Mpiana. JB album asala 5 10 ans. Album kutu ko JB kutu abetaka ba concert, ba concert pe bato bakota te ya moko moko. Mbongo wana opesa papa ya bino JB. Mituka nyonso tu JB osala, album obimisa te. Mbongo wana nyonso bino mutu opesaka ye. Toyebi dejà. Toyebi. Eh, Amida conseiller mwana ko. Yo mama nde nini? O mama nde nini? Eh Amida, o mama ndenge nini? Mama azala boye te. Mama azala modèle wana te. Eh. Yo kasi nde okoyoka nde babala o cher koleka bafille nyonso ya Congo. Mbongo gouvernement. Mbongo na yo te. Eh Amida, eh Amida. Eh tata siko osukisi Kamerhe. Eh osukisi Kamerhe mabe. Eh Amida, osukisi ba kam vie na nga Kamerhe mabe. Eh vie na otindi vie na ngai ba mbongo ya l'État. Te mozo lokoso ya mbongo. Otindi vie na ngai ba mbongo ya l'État. Tel vie na ngai lelo akomi akomi malheureux likolo na yo. Eh sikoyo oyebisa nga obala nani? Eh ya tour oza nani? Eh ya tour nani? Eh olingi oh, eh, Nzambe na ngai. Wenge baza marié. Président na nga Wenge pa ni marié na mère na biso ya kitaka. Eh. Oluka esu nani? Otala tala po vie na nga Kinshasa elengi, président na biso Kinshasa elengi ya ni marié siko. Otala nani vie na nga baba Katanga, Kimberly a marié. Papa na biso Jean Efonja na Evre aza ni marié. Sœur na nga Chancel Badre na mobali ne kuna na Paris. Baba pe ba marié, siko okende wapi? Otuli e bama mpoka. Otuli. Eh, Amida yo fa poto kende pa tibi Yoshua. Osenga fa délivrance ya makasi mpo oza sirène. Boteni ya malonga yo ozala nango. Enga mona botana te. O détruire mibali ya bato. Ba vie ya mibali ya bato oza na mpoko oza ya kindoki. Ya makasi. Eh, Amida ngai ayebaka te eh. Te, Amida ngai ayebaka te. Amida yo mpenza obotama bana mama na papa, to mosusu obotama na sirène. Mpo poko oza nango. Eh, Amida oza na mpoka. Oyo biso bangala balobaka mpoka. Eh, te mwana no mosora ye abeti yo mosindu. Eh? A récupérer père. Hein? A récupérer papa na ye Vita Kamere. Est donc mwana mini choku nde naoloba aka soki Kamere ka abimi prison babala na Soraya. Eh, babala na bango. Soraya, Soraya nalingi mpe opesanga age na yo. Ya Soraya. Soraya yo oza age nini? Te nayeba age no te. Eh Soraya, oza na age nini? Mpo makambo osala okoa mikolo. Okoa ba mama kala. Ba mama kala. Soraya mwana moke. Eh, kamera koko no akobota. Kamera penda kokolo madala. Soraya. Akobota JB, akobota yo, akobota pa Amida. Eh, Vita Kamere a mukolo. Tala kaka ye, so tali Vita Kamere mutu na ye wana emimisa kaka ke a mukolo. Eh, te na komi na vilain na kimobange ekoti na kati na ba stress ya mama bino Amida na yo. Papa bato azalaka na ye bien. Azalaka na ye bien. Mwasi na na Afrique du Sud awa. Kaka na kilokoso ya bino na mama na bino boki olanda papa bato otela otela to tozonga mabe eh Felix pe aza marie misu pai pai na mibali ya bato misu na bino ekili kili eh Soraya bino na mama bino Amida bo alaise te ya toko bota nani ba senateur nionso ba ba marie ba depute nionso tout bayeba bino po ba na mpoka Mama na mwana eluka delivrance ya makasi soka yo va faut delivrance moto apesa delivrance na tibi yoshua faut kende pena yo fa poto longolo pena na Congo toke donc faut to babenga na bino Felix oza wapi papa Felix benga bango po baofingisa biso ba ba congolais te ya turo boyebisa ngai turo Soraya Na mama ya bino ya mpoka boyebisa ngai trop nani yango bozwa nani yango bozwa mibali nionso tout baya bango okipe nani yango ya trop bino bodiembela misu kaka pai pai misu kaka pai pai mama na mwana boza à l'aise te Soraya osisa ba musiciens nionso ya JB na kobima na bango Soraya nini oza mwana muke na age no wana eh Soraya tosolola Soraya zela tosolola makasi tosolola ngai na yo nanu eh Soraya Beaute nini yango malonga yo ozala nango eh yo olingi oleki bana lina te Soraya zela yo oleki bana lina oleki bana lina te beaute nini ya malonga yo Soraya ozala nango eh olanda ka lokola mama na bino ya kindumba oyo mwa moke ti yo mwa mwa boki otape eh mama osala mabe okonge pe mama ozongisi mama na nzela te mwa yo ozalaki pe ya molimo wana Ba koko donc molimo wana mama ya bino eza na kati na yo Soraya. Soraya oza beaute malonga to faux cherie. Soraya tanga yo Soraya obanda osala ba film ya prono kasi toyebi te. Na age no wana. Boni okisa papa bino soni. Papa bino mutu munene okisa papa bino soni nini? Mbongo no luka ngo posa na oni. Et non pe na ba oh vrai cherie nga na vrai cherie okabela mibali mbongo kasi toyebi te. Na ba musiciens nionso to ya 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 JB osisa bango nionso. Olingi okota esu nani? Osombela bango mituka. Yango nde carrière esila bango. Oza na mpoka ndeti ya mama ya bino. Te Soraya oza mpoka. Te Soraya oza pena na mpoka. Eza nini yango? Obima na musicien mobimba batu tout bino bobima na bango kaka faut bakweya batu nioso tout kaka faut bakweya kaka down ezalaka nini? Bobendaka ba chance na bango Soraya oza ndoki te Soraya oza ndoki boza na ba kisi bosangisa ba kisi ya Inde kuna bokendaka ko renouveler ba kisi te Soraya oa pamba te yo pena soki osimbela ba ndoki bilamba te oa membre de monde de tenèbres hein Soraya. Te oza membre de monde de tenèbres Soraya te to solola nga na yo. Na age no wana. Eh, na age no te. Luka obala, ofandisa mutu kimia, ofandisa mutu kimia. Toluka Nzambe. Eh, olandi Moïse Mbiye pasteur. Pasteur aboyi na ye. Pasteur atali, eh, mwana aza ba mpoka. Olandi Moïse, olanda Moïse Mbiye mabe. Miso kili kili. Mwana mwasi azala boye te. Oza à l'aise te, Soraya. Soraya pene oza à l'aise te. Eh, Soraya. Oza à l'aise te. Na age no wana. Kolanda ba papa ba bato, ba papa bato kuda balemba yo, ba sénateur. Kosomela kote kuna ozonga, osomela ba musicien JB ba mituka mabe. Omisambwisa mati. Osima osala ba film porno mabe. Oza no nani? Eh Soraya, oza ya kindoki. Eh Amida, lobi tozela yo Soraya, ata nionso tokoloba, tokomona yango kaka lokuta. Yo okosa biso na nini? Po papa ya bino JB asalaka te. Bozwa succès nionso to ya JB na mama ya bino bokitisa. Bokitisa pe bofina. Succès ya JB soki totali yango bien eza na Inde te. Pa bakokolo na bino na Inde kuna esika botia nzungu. Bokotisa pena JB pena na kati ya nzungu penza. Mulangi kumu mabe. Bolesi ye pena bazakalaka mabe. Olandi lokola mama ya bino Amida. Kindoki ya mama ya bino Amida olandi. Oza mwana moke. Age no pe nayebaka te. Soraya, age no pe nayebaka te. Age na yo. Tena okoma moko elongi okoma moko moko mukolo. Elongi no ekomi moko ya mukolo. Mpo ni makambo ya mabe tango meme teme eleki mingi. Na age no wana. Eh, landa ba exemple ya bana Wera. Bana Wera baotanga classe, baotanga baokende ba Etats-Unis baotanga. Yo olinga classe te oboya classe tongo makasi. Obuka biki penza obuka biki oboya biki olinga kutu osanti biki te. Obuka biki tongo. Eh Soraya, yo obuka biki tongo, biki pene obuka. Eh yo yoka soni. Mais merci vraiment beaucoup na ba oyo bosabona mpo na biso. Lelo mpe nayaki na ba, ba méchant moko moko mabe. Nando talisa mwa ba bato moko boye. Ba Soraya, ba mo ba Soraya, to mosusu koma mami wata. Mama na bango moto ya mpoka ya kindoki makasi na Inde. Lelo penda merci bo s'abonner toujours nalingaka nde bofingaka nga esalaka nga bien hein bofinga lisusu bofinga lisusu bokomela nga bobenga nga nga lisusu bokomante bobenga nga hein nalingaka bino pe bino bolingaka nga makasi so nalingaka bino te seke na lokuta makasi hein tema na lokuta makasi te nga pe nalingaka bino makasi donc merci beaucoup na bino nyonso oyo bolingaka nga. Bo s'abonner toujours na Kinshasa Elengi, Kinshasa Information. Bo s'abonner toujours. Wana namoni Charlène Adamuke, napesi bino nyonso tu mbote esika bolanda nga. Vraiment na ba balukaka kaka po faut kaka na baluka. Merci beaucoup na bino nyonso. Bo s'abonner toujours na Kinshasa Elengi, Kinshasa Information. Chez Grace Adamuke si bemol.